pense encore à ajouter une plainte na oyo monsieur Kamere azali nango. Pourquoi? Sur base ya ba propos na ye, oyebi que na droit pénal congolais, la préméditation est une infraction pénale. Dans les dires de monsieur Kamere tango bandaka ko sabandaki ko samba lobi, il a dit, il a prononcé tout haut que il va mettre le feu. On analyse cette phrase-là, qu'il va mettre l'huile dans le feu. Phrase wana izoloba nini batuna yena no mutuna pona ngai na zoloba déjà c'est que lui avait déjà prémédité. C'est un monsieur très avéré Kamere, nous le connaissons bien peuple congolais, nous ne pouvons pas l'ignorer. To pesa kaye kombo caméléon et nous connaissons pourquoi il est caméléon. Donc même s'il est en prison, il peut commanditer un coup. Et d'après moi, et quand les enquêtes seront menées, moi je commence déjà par dire que M. Kamere Baba Kiselaye dossier oyo ya liwa ya juge Yangi Raphaël. Justice asala musala na ye. Parce que pour M. Kamere maloba abimisa kezalaki bien te. Yango siko makambo esalami aloba ki yango lundi, mardi lelo mutu akufi. Sikoyo justice alandela musala wana. Sali biso pasi makasi likambo ya liwa ya kondo bato na mibeko o bazolinga ko matisa bendele ya état de droit na mboka na biso Congo. Notala bato minene boye bazokende lokola bampuku na kati na sobe eza pasi makasi na yango to sengi nanu biso peuple congolais en général to sengi ke enquête makasi et salama le plus vite possible. Enquête salama et puis justice a mécanisme ko accélérer les sous ezate babiloko nazo pesa exemple moké ozali na papa le kozana mwana yande kona ona ndako moins de discussion olobine yo bima bazi bo répondre pe boyoka yo soko bimi libanda ba beto ataba tuto na mutu kokufa soki mwana ana kia kutani na likama nani ndoki nani ndoki nani ndoki bokolandela na sima makambo nde ndoki akoyeba asali makambo wana. Président juge na biso oyo biso nyonso tolobaki ke bango nde bazala po ba accompagner pouvoir ya président Faché ke ne liboso bango babomiye te bawo nyonso batelemi yao ba congolais bakosila te ba congolais bazali oyo bango basalaki ke basilisa ba congolais bayeba ke bawo bavandaki wana bazamuke ba juge mususu bazoya mais oyo bango basali pona Raphaël Tambwe oyo akufi bayeba ke nzambo ya za juste pona Congo oyo ezali libération ya Congo à travers don oyo ba pesi biso IDPS na Tshisekedi va perdre donc politique bango ba osala bato bakanisa bazala même ba opposer te politique nyonso ba osala na lamuka eza pona ko soutenir M. Kabila a renverser le pouvoir au IDPS za nango et tout le Congolais ba yebi bongo ba do manipuler bango o no so mona pour na pesa exemple M. nani ya évêque Mukuna lobi afundi Kabila mais to moni politique mo ka soutenir Mukuna te. C'est le moment ya koloba non biso to linga bakanga Kabila il faut to soutenir Mukuna mais personne qui a parlé ils ont laissé Mukuna seul ba no so balali c'est pour dire baza soutenir ne Kabila baza soutenir ne Congo te c'est réellement so baza opposer ne Mukuna funga Kabila il faut ba to soutenir Mukuna mais baza silence donc il a que ba linga ko kanga Kabila te susina bango ezalaka ba distraire pouvoir IDPS se perdre de na ko senga ba congolais nyonso ba yeba ke ceux qui bazo lala ba ko regretter ne ba regretter Mzee Laurent Désiré Kabila. Elenga Congo, Glodidia Siga, la mignonne, la mignonne, très simbelenga bro, très simbelenga bro, Kata. Beauté, suivez Elengi à Congo pour avoir toutes les informations concernant l'actualité congolaise. Pour l'organisation de mariage, anniversaire, soirée, animation DJ, maître des cérémonies, un service traiteur, sans oublier un chariot, nouvelle technologie pour vos mariages, entrée, gâteau. Pour plus d'infos, contactez Elengi à Congo TV. Subscribe Elengi à Congo. Na Elengi à Congo TV. Toko diembe la biso tu. Toko diembe la biso nyonso. Toko diembe la biso nyonso.
Voilà, liwa ya maître Raphaël et sali pasi na ba congolais yango elengi ya Congo to tamboli to bimi brisque pour na ko tambola to yeba ba congolais ba sepeli to ba sepelité. Mais je suis là avec Ndeko Nabiso Moko. Merci déjà. On est déjà en direct sur elengi ya Congo d'internet. Ndeko Moïse Boni. Bien papa. Ndeko Raphaël oyo penazali jija makasi ya mboka na biso atiki biso. Et sali oboni. Non, sangwa Ndeko Raphaël na ziango na tongo lelo. Ba 6h na lali na yoki vazine nanga avo betango lisolo. Tango na chepe Top Congo. Na yoki pe sangwa na esali vraiment pasi. Esali vraiment pasi pona ozwa ba kaya ba matanga ba tête ba tête lokola bato bongo. Parce que Azam Tumo Boye, Azo Senga, il faut tous à la pour défendre la vision, il y a chef de l'État par rapport à la justice, où les lots, Toza, Nango, Nakati, Mboka, Congo. Parce que comme on a des façons à Kokumbe la Makambaro, on veut sentir que non, Azam Tumoko, Azam vraiment Nanzela. Par rapport à Ndenge, les lots commis la justice OESA indépendant, ce n'est pas n'importe qui. Aza vraiment Moutoumoko pour rendre hommage belé. Il faut que Luka Ndenge ni toko sala parce que ba dossier zebele, ba ka ezebele, procès Oyaza nango, eza procès moko nation congolais. Bon, akufika boye procès ngo silité. Oh, millions de personnes bazose la bit ya dossier wango soki to ko aboutir na nini parce que tango yake il faut bakozi mboka baye bandenge ni na ko choisir oh mususa ko mériter wana tout comme peu mususa ko monana wa ko zala na makanisito maele ko lekaye. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Ndeko msusu ye tokozwaye. Mais ndeko bato belé toki liwango bato belé bazolo baba assassiné ye babomi ye eboye. Yo pona ozomona ngo eza ndengeni. Bon, mopanzi sango nazali na pasi pema wa mingi ya komona mutu munene ya kati ya ekolo na biso et surtout na domaine oyo etali juridique. Ndenge kaka bato lopoto balobaka que c'est la justice qui élève une nation. Ce monsieur-là, juge Yani, Raphaël Yani, était un homme de qualité, un homme de morale et parmi même les 10 premières les 10 premières personnes au Yobakosala qui est état de droit et vanda na mboko yo alakisaki yango déjà na lolenge na ye. Mais esalinga y passi. D'après moi, d'ailleurs, je commence encore à ajouter une plainte na oyo monsieur Kamera Azali nango. Pourquoi? Sur base ya ba propos na ye, oyebi que na droit pénal congolais, balobi la préméditation est une infraction pénale. Dans les dires de monsieur Kamera tango bandaka ko sabandaki ko samba lobi, il a dit, il a prononcé tout haut que il va mettre le feu. On analyse cette phrase-là, qu'il va mettre l'huile dans le feu. Phrase wana izoloba nini batuna yena no mutuna pona ngai na zoloba déjà c'est que lui avait déjà prémédité. C'est un monsieur très avéré Kamera, nous le connaissons bien peuple congolais, nous ne pouvons pas l'ignorer. To pesa kaye kombo caméléon et nous connaissons pourquoi il est caméléon. Donc même s'il est en prison, il peut commanditer un coup. Et d'après moi, et quand les enquêtes seront menées, moi je commence déjà par dire que M. Kamera, Baba Kiselaye, dossier Oyoya, Liwa ya juge Yangi Raphaël, Baba Kiselaye en Olikolo, va interpeller pour batuna maloba Oya Lobaki que il va mettre l'huile dans le feu. Qu'est-ce que ça veut dire? Donc, M. Kamera avec sa bande, il y a une impunité wana, wana otoyebi bien. Les gens qui ont géré avec M. Kabila, Hippolyte Kanambe, l'ancien ex-soi-disant président de la République démocratique passée, toyebi que ce sont des criminels.
bazalaka na association moko boye association na bango wana yango wana bazaka bazwa kokendaka pour nous distraire. Ça c'est nous distraire. Le mandat de Fachi est en train d'aller tendre vers sa fin, mais il nous amène une distraction. Pourtant, le bilan qui sera demandé ne sera pas le bilan de l'OFCC, mais ça sera le bilan de Félix Tshisekedi, élu de PES. C'est pourquoi je tiens à l'œil Batouana. Que le peuple congolais a député et le peuple congolais a les canons. Nous allons nous tenir encore main dans la main pour tous aller toujours fort tout le convaincre bango. Biso moko bana Congo et puis particulièrement bana IDPS to yebi ke bitumba. Moi la mboka Koufi Raphaël, juge à makasi mboka na biso sali oboli. Bon, et ça libiso passe vraiment kota la mutu oyo azo sala musala na ndenge makambu ezo kende la kitoko toyo ka mutu akufa brusquement et ça libiso passe mais ba auteur ba sali likambo yo ba ebake jugement na bango pe kozala kaka na se nyonso ko futa makaka. Merci. Mais pourquoi les hôtels toujours Vital Kamerhe par rapport à dossier où il y a Maître Raphaël? Oui, dossier il y a juge président Raphaël Yangi. Il n'a s'attaquer particulièrement à M. Kamerhe parce que dans ses dires au Bissognon Sotolan Malobaya Kamerhe, il a dit je veux mettre l'huile dans le feu. Alors cette parole-là, Ngana Kolinga, Batounaye en profondeur, qu'il puisse interpréter, qu'il nous dise mettre l'huile dans le feu, c'était quoi? Et après avoir dit Lilobawana, un jour après, 24 heures après, juge Yani Raphaël n'est plus. Bon, qu'est-ce que nous pouvons dire? Aussi longtemps que le droit pénal congolais a énuméré la préméditation comme étant une infraction. Et aussi il y a des infractions comme la menace. Menace c'est à la cas toujours il y a une menace verbale. Le fait qu'Abimisaki Malobawana verbalement il avait déjà menacé parce que c'est le juge qui était en tout cas serein parmi cette composition et à tribunal Wana. C'était un monsieur dynamique, très serein, Otoyebaki qui était avec lui ensemble na philosophie. Il y a premier citoyen de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, chef de l'État, que en tout cas réellement c'était un état de droit qui allait s'asseoir à 100%. Nous savons que nous sommes encore au début de l'état de droit, mais kobandako katelaka biso mitu ya ndenge wana ngo balingi ke état de droit evanda, c'est être méchant et être ennemi du Congo. Donc monsieur Vital Kamerhe, malgré la loi dit qu'il y a encore présomption d'innocence, mais à 100% déjà il y a des indices que Malobanaye nde sali que le lot il juge Yandi azala vivante. Merci beaucoup. Ok, je vous remercie. Ndeko Maître Yangi Akei, attaque congolaise au Salobon. Alors, on a olobake Congo nde asali perte. To sali perte na niveau ya justice na biso parce que to tchaki motema ke makambo etambola ndenge ezalaka. Mais ndenge tomoni ke makambo bakomi koboma biso nde to sali perte biso ba peuple. Parce que makambo bazolobela kona bazolobela peuple. Mbongo ba détourner za pona peuple. C'est que biso ba peuple nde to perdre. Mais nazo senga kaka justice asala musala na ye. Parce que pona M. Kamerhe malobo abimisa ki ezalaki bien te. Yango siko makambo esalami alobaki yango lundi, mardi lelo muto akufi. Sikoyo justice alandela musala wana. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ndeko Yangi aza congolais lokola yo akufi na butu ya lobby, mais c'est l'ob information babomiye batielie poison jusque là na toyebité et ça lio boni attaque moi la mboka oya mayele belaki bon nayoka ki sango wana nazaki na ndaku akokai ko supporter yango te esengaki na koma na mabela bankoko na koma nanu na quartier mabela bankoko nde wapi awa base na koma awa nakutana nanu to mekampe ko kabola pasi wana pona kokaki ko gérer yango nga moko te et ça libiso vraiment ba congolais général et ça libiso pasi makasi likambu ya liwa ya kondo bato na mibeko o bazolinga ko matisa bendele ya état de droit
na mboka na biso Congo. Mais otala bato minene boye bazo kende lokola bampuku na kati ne sobe eza pasi makasi na yango to sengi nanu biso peuple congolais en général to sengi que enquête à makasi et salama le plus vite possible enquête salama et puis justice a mekaisu ko accélérer lisusu ezate babiloko nazo pesa exemple moké ozali na papa le koza na mwana yande kona ona ndako moins de discussion olobine yo bima bazi bo répondre pe boyoka yo soko bimi libanda ba beto ataba tuto na mutu kokufa soki mwana ana kia kutani na likama nani ndoki nani ndoki nani ndoki bokolandela na sima makambo nde ndoki akoyeba asali makambo wana merci toyebi yango un jour justice nzambe kosala merci merci bien parlé tena malamu rayo ndeko nayebi ke toza na pasi toyitso bungisa moko ya mibeko ya mboka na biso tangu président na biso Fachi azolinga makambo échanger ebele bazosila na kokufa mpona baliwa oyo bandeko bazokende ezosala bino boni base bon liwa oyo ezosala base passe te mais ezosala peuple congolais en général passe puisque eloko mo ngai bato fo bayeba moni bato ebele pese Kabila ntango ya na mboko yaki na système ya diviser ba Congolais par régner. Aujourd'hui soki lelo Kabila veut régner puisque ba Congolais bazo comprendre Kabila manipuler ba Congolais soko otali lelo bato bakoma mona IDPS onjele koma parti ya baloba oh IDPS ne bunda pona ko libérer Congo lelo makambo ezo sama na justice même na ba chine intenso ba loba etikala ko sama na nte mais Kabila na ba mbongo na ye a séduire ba porticier belé bazo ba tendance ya ko loba kana IDPS eza parti ya bato moko boy pour pas fragiliser ni Congo mais bato bazo bosana ke oh, il y a un problème, il y a un problème avec tous les Congolais. Puisque, je me rappelle, on a Messi, un jour, l'émission morale au bac, tu sais que tu ne ferais rien résistance. Ah? Tu sais que dans le monde Congo, résistance c'est comme ça. Pour la bango, on a un problème politique, on a un problème de résistance. IDPS, tu sais que tu vas perdre. Donc, politique, on va ça là. Même pas opposé. Politique, nous sommes ça dans la langue. Ils ont soutenir M. Kabila à renverser le pouvoir IDPS à Zanango. Et tous les Congolais, ils vont manipuler Bango. Oh, nous sommes on peut exemple à M. Nani avec Mukuna. Avec Mukuna, le bien fondé Kabila. Mais tout le monde politique, on va soutenir Mukuna. C'est le moment où non biso tolingaba kanga Kabila, il faut soutenir Mukuna, mais personne qui a parlé. Ils ont laissé Mukuna seul, bah on se balali. C'est pour dire bah on soutenir ne Kabila, bah on soutenir ne Congo. C'est réellement ça va opposer ne Mukuna funga Kabila. Il faut bah soutenir Mukuna, mais bah ça silence. Donc il y a que si balinga ko kanga Kabila te. Souci na bango ezalaka, bah distraire pouvoir IDP se perdre. De na ko senga ba Congolais nyonso, bah yeba ke ceux qui bazo là ba ko regretter ne ba regretter Mzee Laurent Désiré Kabila. Ba Congolais tout ba fongola miss soutenir président Tozana et basa na tendance à parti politique té so ba sire le makambo ba na mtu afayulu na mtu aboye ba Rwanda ba ko récupérer sumboko to ko regretter so to makambo ngozo kendele ba ne se bele ba sa distress si ma ba politicien mais en réalité ba zo mona ba Hollande ngote donc na ko senga na bango basa la vigilant pourvu que ba soutenir pouvoir Tozana ngona justice zanango to renverser ba Rwanda ba tia misana mboko ba Kabila banani bazarias mais le peuple congolais ba comprendre te ba to baza sima ba Rwanda ba boma ba Congolais justice ngeke liboso no mobo moni ba bomi maître onani juge wana déclaration exacte même na ba opposant ba sepeli ba mususu a mutu nga kanga kamera puisque objectif na bango caméra bima ba ya kolobela non président Félix azaki complice la tiki caméra objectif na bango balingi bongo mais biso to ko senga na ba peuple congolais la senga na IDPS caractère peuple congolais généralement na poto ba yebeke bitumba o tozana ngoza bitumba ba peuple congolais nyonso et la première IDPS te so ba fongoli misu te lobi ba ko regretter ba Rwanda ba ko récupérer sous pouvoir to le na bango ensemble. Merci beaucoup. Ndeko ko baksani ngai ko baksaka ma réalité évolution mboka ne to kende moni IDPS est grande partie biso tu to botem na IDPS to ko na IDPS mais ça ma bato ba lu ko bundisa IDPS moni ta que gestion au biso to bundela qui a le peuple d'abord na état de droit ba papa wa bunda ki ba kufi biso to kuti to pouvoir et ça c'est que soni ya batu ya vision et là ba parti musuba na vision te so tuni ba parti politique nyos tout tuna bango vision na bango ezaka nini mais biso vision na biso avec objectif na projet de société
oyo biso tozala nango topesi biso toza prêt ya idps toza prêt na baréalité nyonso tozoleka na niveau ya mboka po tobesana deya kobunda totika bagarre te tobunda bagarre ntina suka jusqu'au bout papa Tshisekedi akufa biso tokokontinue kaka liti ndenge atika biso mais ma président Jean-Marc take président ayi ya parti tokosoutenir aza membre na biso ya parti eza membre na biso ya parti eza te ke mutu boye ayo bakisa implice mutu boye bakisa implice makambo ne concerné bango te batala gestion na biso ya parti ne toza ko évoluer batala gestion ya chef de l'état ndenge aza ko évoluer zoko point wana eza distraction bango kota biso ba combattant oyo ya salibo non toyebi ke na vision to bundela ki président Facha a décevoir peuple congolais te peuple congolais azala l'aise na vision o IDPS bundaki to ko réussir pas to réussir déjà pas to longoli de ba grande partie ba rwandais ba burundais o tu boyebi to peuple congolais azala calme crise o ezali et aussi là petit à petit ba pesa chef de l'état confiance ninge évolution mboka ninge kende et les cadres bon ngalo na ngaya baksaka. Merci beaucoup. Pour finir avec notre papa. Papa, bonjour. Bonjour. Maître Raphaël est parti. Aza Sousna Bissoté à Tiki Bisso. Aza parmi les maîtres et avocats à Mayele et à Mboka na Bisso. Et puis à Koufi en plein. Makambo Aza na Rosala procès à Vital Kamere et à projet à 100 jours. Et ça lui au bonnet attaque congolais. En tout cas, pour na Mboka na Bisso, Bango Bayebaki ke Bisso Tokosuka. Omoni politique ya ba étranger o ba kotaki na mboka na biso projet na bango nde yango wana ebimi na miso ya bato nyonso président juge na biso oyo biso nyonso tolobaki ke bango nde bazala po ba accompagner pouvoir ya président Fache ke ne liboso bango babomiye te bawo nyonso batelemi yao ba congolais ba kosila te ba congolais bazali oyo bango basalaki ke basilisa ba congolais bayeba ke bawa bavandaki wana bazamuke ba juge mususu bazoya mais oyo bango basali pona Raphaël Tambwe oyo akufi bayeba ke nzambo ya za juste pona Congo oyo ezali libération ya Congo à travers don oyo bapesi biso oyo ezali Félix Antoine Tshisekedi liti ya papa Etienne Tshisekedi yango ina no esilité makambo ezo kende liboso et après batika la koyeba ke babomi juge akufi mais lundi et mercredi tokozala na bango baso kota prison ba étranger nyonso o ba yaki na mboka na biso po ba sala balkanisation ba étranger nyonso na tozolongola bango Congo ekotikala ya Congo ata demi terrain te ekokende na bapaya nde maloba oyo na lobi yango wana. Merci beaucoup. Merci. Voilà, mesdames et messieurs, ça est fini. Tozaki a vraiment la base ya IDPS souci na bango pour na relaxa à travers liwa ya ndeko na biso Raphaël ba congolais nyonso to telema oya kufiaza congolais nzamba sunga mboka na biso nyonso échanger tokutana mbala sima toujours avec votre émission PC la plus toujours Elengi ya Congo. Merci beaucoup, bye. Suivez Elengi à Congo pour avoir toutes les informations concernant l'actualité congolaise. Pour l'organisation de mariage, anniversaire, soirée, animation DJ, maître des cérémonies, un service traiteur, sans oublier un chariot, nouvelle technologie pour vos mariages, entrée, gâteau. Pour plus d'infos, contactez Elengi à Congo TV. Subscribe Elengi à Congo. Na Elengi à Congo TV. Toko diembe la biso tu. Toko diembe la biso nyonso.